Batata, ba mama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na mayanga ni na Politique TV. Nazali wa bino, Patrick Chimanga, tata ya mayangani. Mwana ya mama Christine Kalanga. Mpeto leki mbala moko na maetokolobela na to solo la politique na biso ya lelo. Bonne fête ya indépendance na bino nyonso tu ba Congolais. Ezala ba Congolais ya diaspora. Ezala ba Congolais ya kati ya mboka. Bonne fête na bino ya indépendance. Mpambate. Le 30 juin 1960, le 30 juin 2024. Et Sali Sikoyo, 64 ans après indépendance. To Congo et Kokisi Sikoyo, 64 ans d'âge. Le col pays souverain, le col pays indépendant. Est-ce que Bozana Esengo? Personnellement, Nazana Esengo, le col congolais, il y a Kokisa 64 ans d'âge. Mais 64 ans d'âge, Oyo Biso Tokokisi le col Mboka. Ezali 64 ans d'âge, ya Makambo. Ezali 64 ans d'âge, ya Makambo Ebele Mpambate. Est-ce que Tokoki kozala fier ya kotuta tolo lelo kolobaete Tokoki 64 ans d'âge lokola mboka RDC Nasima ya kozwa indépendance na mokolo ya le 30 juin 1960 kouta na boumbu ya bamindele. Est-ce que mboka na biso est progressé? Na 64 ans d'âge, oyo tozui 5 présidents na kati ya mboka na biso. Président ya liboso ezalaki mwana mboka Joseph Kasavubu. Président ya mibale ezalaki mwana mboka Joseph Désiré Mobutu Sese Seko Kukumwendo wa Zabanga. Président ya misato ezalaki mwana mboka Musée Laurent Désiré Kabila, n'a jamais trahi le Congo. Président ya mine ezalaki mwana mboka Joseph Kabila Kabange Shina Rambo. Président ya 5 tozali na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton. Parmi ba 5 présidents oyo, président nini oyo asali malamu mpona kotia mboka na biso RDC na nzela ya démocratie, na nzela ya développement, na nzela ya sécurité? Président nini? Ezali motuna bino ba Congolais sengeli boya nola. Tozui ba premier ministre ebele na mboka na biso depuis tozui indépendance. Premier ministre Yambo na sima biso kozwa indépendance to lipanda ezalaki mwana mboka Patrice Emery Lumumba, héros national, père ya indépendance. Mpona kotanga kaka ye parmi ba misusu. 64 ans après indépendance, est-ce que Tokoki Kolobake vision ya Patrice Emery Lumumba, père ya indépendance, kokisami pona biso ba Congolais? Est-ce que Tokoki Kolobaete vision ya Patrice Emery Lumumba na ba compagnon na ye oyo babundaki pona indépendance et kokisami pona biso ba Congolais to biso mboka RDC? Est-ce que Bisika Bazali, Patrice Emery Lumumba, na mwana mboka Maurice Mpolo, na mwana mboka Okito, na ba misusu otu babundaki pe ba sacrifiaki ba vie na bango pona indépendance? Est-ce que bakoki kozala fier na classe politique oyo eyesima na bango o toza nango lelo? Est-ce que RDC est commis na nzela ya développement? Boya Nolanga, sincèrement, le col ba Congolais, le col ba patriotes. RDC, ezali développé le lo oyo, toza le 30 juin 2024. Est-ce que RDC ezali développé? Est-ce que
mboka na biso ezali na ba infrastructure ya malamu otoko tout atolo koloba ete 64 ans après voilà ba infrastructure tosali. Est-ce que mboka na biso eza na banzela oyo etutanisi ba province na ba province ke okolongwa na capitale oke na province songolo bimeli na province songolo na mutuka? Est-ce que classe politique oyo eza na vision vraiment oyo toza nango lelo classe politique est-ce que eza na vision? Dans 64 ans oyo toza nango lelo oyo lokola mboka biso RDC tosibir ba massacre ya ndenge na ndenge biso population tosibir ba massacre ndenge na ndenge tosibir dictature ya ndenge na ndenge lokola mboka lokola population tosibir insécurité ya ndenge na ndenge particulièrement na est ya République démocratique du Congo tindenge na zoloba na bino boui. Plus de 10 millions de morts depuis deuxième guerre ya RDC République démocratique du Congo. Na 64 ans d'âge otozanango tozwi ba agression ebele kouta ba pays ya pembeni to ba voisin. Agression ya RDC epai ya Rwanda. Agression ya RDC pa ya Uganda na Burundi. Mpona mabele na biso bazo agressé biso RDC pona nkita na biso or coltan pona kutanga kaka bawana. Ti lelo oyo le 30 juin 2024 mboka na biso ezali toujours na se ya agression na part ya Rwanda na Uganda. Na 64 ans oyo mboka na biso tozanango lelo oyo to subir infiltration grave na armée na biso FRDC to subir infiltration grave na ba institution nyonso ya mboka na biso epai ya Rwanda, Uganda na ba pays misusu. 64 ans après tozui 5 présidents na uti kotangela bino bango me mboka ezali kobonga kaka te batata ba mama bandeko wa bolingo. Mboka ezali sous-développé batata ba mama bandeko wa bolingo. Infrastructure ezali zéro na kati ya mboka na biso RDC. Insécurité ezali ko battre record na RDC batata ba mama bandeko wa bolingo surtout na est ya mboka na biso. Leçon nini tokoki ko tirer 64 ans après indépendance? Tobungisi mingi lokola mboka Congo na 64 ans oyo. Tomeki kosala organisation ya makasi te mpona kozwa Congo oyo Patrice Emery Lumumba héros national pepere ya indépendance azalaki kolota pona biso pe pona mboka na biso. Depuis coup d'état ya Mobutu Sese Seko Kukumwendo wa Zabanga ti lelo oyo mboka ezongi sima makasi koleka même avant ya indépendance. Question tokoki komitu na lokola mboka to pays RDC ezali oyo touti wapi biso lokola mboka tozali wapi biso lokola mboka pe tozokende wapi biso lokola mboka to pays na banzi yete soki toyanoli mituna oyo simande tokoyeba direction nini ya kozwa mpona développement, sécurité, bon fonctionnement ya pays pe bien-être ya ba Congolais to ba Congomani. Après 64 ans ya indépendance, est-ce que RDC ezali réellement indépendant? Est-ce que biso RDC tozali na fier to lolendo ya indépendance? Est-ce que to bénéficier penza na indépendance yango? Indépendance oyo Patrice Emery Lumumba lukaki yango wana tozali nango lelo oyo vraiment anto ezali na ebele o esengeli ya kosala.
ngai lokola journaliste, ngai lokola mopanzi sango, nazoloba ete ezali na ebele ya kosala. Ebele ya kosala mpenza oyo ezozela biso mpamba te to rate ba décollage ebele lokola mboka. Congo ya 1960 ezalaki niveau moko na ba mboka minene. Lelo oyo lokola Canada, lokola Afrique du Sud. Mpona kotanga kaka bawana tolekaki pe ba mboka ebele ezalaki na se na biso. Mais est-ce que 64 ans après tokomi wapi? Tozongi sima makasi tosali eloko te batata ba mama bandeko wa bolingo. Tozo importer nyonso biso lokola mboka, tozo importer nyonso libanda. Na tomate ya manzanza tozo importer yango libanda. Bilamba ya kolata tozo importer yango libanda. C'est-à-dire tozo dépendre na ba pays ya libanda, tozo dépendre libanda. Ba téléphone, mituka, nyonso tozo dépendre libanda. Sur le plan ya économie, sur le plan économique, tozali indépendant réellement, tozali indépendant. Sur le plan culturel, est-ce que tozali indépendant? Binobo yanolo. Est-ce que biso ba congolais tozali pesa indépendant? Ba avancé nini tosali 64 ans après? Na banzi ete soki to comprendre nyonso oyo na uti koloba. Toche ba couleur politique na biso pembeni, toche ba couleur na biso politique mupanzi, to sangani lokola liboke na idée moko ya malamu, to saleli patriotisme, nde tokoki kozwa direction ya malamu mpona mboka na biso République démocratique du Congo. Nde tokoki kobongisa mboka na biso, kotia maele ya sika, mpona kobongisa fitir ya bana na biso pe bana ya bana na biso. Bonne fête ya indépendance lisusu bisika nyonso tu bozali. Ba Congolais bisika tu bozali 64 ans d'âge. Atako ezali ya makambo ebele ndenge na uti koyebisa bino. Mais tozala quand même na esengo mpamba te 64 ans d'âge ezali âge ya maturité, ezali âge ya vision, ezali âge moko ya malamu penza. Bonne fête bisika bozali. Botika ete nzakomba to nzambe apambola République démocratique du Congo. Tika ete nzakomba to nzambe apambola ba Congolais. Tika ete nzakomba to nzambe apambola mampinga ya ekolo FRDC. Tika ete nzakomba to nzambe apambola bino, apambola ngai na équipe nanga mobimba ya mayangani na Politique TV. Nazali wabino Patrick Chimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga, mpe tomonani mbala ya siba. Merci beaucoup, mpe goodbye.